Nzambe atambola yo mon précieux frère Papi Mavuzi na kata France na Paris. Vraiment lobby Nzambe sala ki grâce. Le konayo Théophile Théophile Kubala na bimaki vraiment. To bimaki na mama Esther tauta ki vraiment na prison. Ah, na lobby Nzambe sala grâce. Bimaki, tazana ndako, na mwebi vrema, keba priyere na bino, ba priyere abana na Nzambe, ba aproximasyon libo soya Nzambe, sali vrema kameme, na rekipere. Nyazana esengo monene, vrema onyo so sali, Nzambe baki sayo ba benediksyon, le benediksyon, parce que monique et ningisi blablabla internet ingambote de main ningani partout wanda kabinda partout mwanda donc batu nyo sur bandi kumona ngo parce que au sali activation moko boye et ba conseil na yo amour na yo epana ngai Théophile et veillé loko mobo et la moussi loko mobo et on a bango témoigner. Donc ndenge penza ozalaki koyebisa bango penza baye baluki biso. Ah, Nzambe azwa nkembo, Nzambe azwa lokumu apambola yo makasi frère. Oyeza benediction toza na esengo mingi ngai na sheri na ngai mama Esther. Vraiment na osepela kutu memi tango tozo solo la solo tsikoto komi na na masolo na oyo na biso mo a na kabinda na ba frère na mimi na frère oyo Richmo mama Mundala Mandala na Luanda. Ah, donc na monto solo lina e ko le cordon la kwa le cordon Rich Mundala Mandala na Luanda donc to solo la kanai me na moni ki vraiment oyo sali oyo sali si batu pa na ngai e la musiba kinyoso ici penza esengo partout baza batu moko vraiment très respectueux na moni ba frère Pedro Bamba Pedro Manza wa vraiment très respectueux a fait patchouling très respectueux ba ser ba yaki wana mimi tanto solo la kame mimi tanto solo li susu na frère na zolo bana lwana le cordon oh yesu Rich mama Mandala donc au moins donc batu moko ye ya respect même batu mso bazo kota mina ndinga mbote ya kabinda awa ndinga mbote en zo ka donc batu moko bazana souci ya maloba na Nzambe eh toujours bazo témoigner ah biso awa vraiment tozo sepela ndinga mbote en biso vraiment toza bien na fondateur na biso Papi Mavuzi papa Papi Mavuzi na France vraiment parole ya Nzambe biso awa ya ngonde nazuka namba mzo bazo témoigner ngana yoka ngona matina ba téléphone ba tu misusu vraiment boko tsana na groupe ngamba ko pena banda ko yoka ba mateya tulanda kabino vraiment tulanda ka papa ba papi ba vuzi tulanda ka pasteur Théophile donc mateya oyo to bondi ko yoka sikonga boko tsana na groupe na zoka misanga alobi oyo vraiment réveille ngamba pambola yo papa papi ba vuzi ngana ibisa ka yoke Ozali canal. Le manzamba apesa makasi bisika watu ozali apesa makasi kuna. Asana no semana makasi te ya koteya me vraiment je suis quand même le fils que na moi privilège à côté moyen boy le fils que na ba message boye et ça est sengo monene Nzambe pambo la bino banso na yemo ko fondateur na ba mamba nyoso Ndingambote un partout dans le monde. Nzambe pambo la bango au nom du Seigneur Jésus Christ. Biso awa peto kolem batena le cordon na biso Frère Pedro Manzo. Vraiment, tebi ke ndenge to sali programme awa peut-être sa mairie foto kutana foto eba ko bongisa ba idée ko se s'approcher encore. Alors kozanga sa ba parole te na ibi ke boko solo la nae ye ba kopesa ye ba orientation ya comment gérer comme on a sa pasteur na zana bango en tant que osa fondateur pour kopesa quand même
l'Iluba. Oyo ekozala ouverture. Maintenant, vous allez awa na samedi. La fin de l'Ibiso, quand même, l'Iluba ya ouverture. Ya réunion na biso na papi, babouzi, papa na biso na France. Après si biso conseil ya boye. Il y a un peu de biso toyo ke déjà oyo lilendi sinayo. Nzambe a pambola.